Wala muna bino banso bo zuli bakuni nzenga ya kulanda sangwa lukota ya lingala otofungoli yango na kutalisa na bino. Lolenge tatamo konjokolo Felix Tshisekedi Tshilombo azalakina masolo. Elongo na ndeko Alexandre Decro mokambi ya mbula matari yekolo Belgika na boito landa bole wa sango na Florin Benga. Toka lukolea. Na nzela ya lisololi ya zraki na yango elongo na mokambi ambulamatari ya kolo Belgique atope premier ministre belge ndeko Alexandre Decro tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo elongo na moninga wa ye baleka kibongo na kolobela makambo maike ma matali mingi penza boyokani kati na bikolo bibale kolo Congo démocratique pe kolo Belgique makambo matali intérêt commun situation sécuritaire monyere mo kolo Congo démocratique Oli Bakuliango, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, alekaki na kotali sa polele mokano moye Congo démocratique ezui ya koboya masolo elongo na ekolo Rwanda pe badongolo monsieur M23 koyoka ye koloba tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachibeton ayebisaki te likambo etali sanction te pe kopesa etumbu yango ezali eloko kaka moko oyo koki kosala te dictateur Paul Kagame akokabongo kozonga Gansima, c'est Olibakuliango, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Tata Mokonzi République démocratique du Congo, et l'ongona ndeko Alexandre Decro, premier ministre de Colo Belgica, Bamekaki pe Colo Belikambetali, Bibemba na tompe accord eye, Bisanga ya di Colo Yampoto tompe Union européenne, Baotaki kotia mabok, l'ongona e Colo Rwanda, di Kamboliango, Pele Lobama ki onte ya Bokutani Boye, et Payesus Boye Bakate, premier ministre belge ndeko Alexandre. Radeko alekaki penza na kofunda tope ko condamné makambo matali ingérence extérieure na République démocratique du Congo pe paesus Alexandre Decro alekaki bongo na kotombe la bonne chance na tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpo ya mande ya mibale kolandisama na makambo maye mazali kozela ye mpote ya kokisa yango nsima ya bokutani boye tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Elongo na ot na ye ba leka ki bongo kozala na mosala elongo na ba delegation na bango lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana na sanga mosusu bandeko banan boye bate sima na bango koluka luka tope komene ba enquête nde procureur général près ya cour de cassation ayebaki na kosakola mokolo malelo liboso ya bapandisango mpona kotalisa te nkondo Sherubin Okende azalaki bongo ministre ya wakala ya transport ayebaki wana na komiboma tolanda bolaye bwa sango na Serafin Yonkai Ministre ya kala ya transport pe désenclavement Kondo Sherubin Okende oyo kino lelo nzoto ya ezwami bongo na ndako ya malili ya l'hôpital ya cinquantenaire ami bomaki maloba mayi mabimaki mokolo mwalelo na munoko ya mwana mboka Firmin Mvonde oyo azali bongo procureur général près la cour de cassation tango azwaki maloba liboso ya bapanzisango mokolo mwalelo ya le 29 février 2024 Bosimba ete Kondo Sherubin Okende oyo azalaki bongo mulobeli. Tope porte-parole la lingomba politique bengami ensemble pour la République. Ya mona mboka Moïse Katumbi ye akufaki mokola le 13 juillet 2023. Wapi nzoto ya ye ezwamaki na mutuka ya Land Cruiser na nzela ya Poalo. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Toko bana sango mokolo mwalelo bandiko bana nipona ko ebisi na bino te orphelina mama Dorcas ezali bongo moko ya ba orphelina kati nenguma mokondi Kinshasa yezwami na commune ya ngaba mingi penza na ngambo ya Kianza na ngobo ebate bapandi sango bakitaki na eteni ena yunguma mokondi Kinshasa pona koyeba lolenge nini bana ba ya bitike bazali kobika dedi mujinga a pesi biso bolo ebwa sango to kalkole Et le belia journal TVZ ekole ya Congo ekitaki moko mwa lelo uta komini ya ngaba mingi penza na esike bengami Kianza oyo akoswa elongo na ba mama baye babokolaka bana ya bitike na ntina koyeba lolenge kani bazali kosala mpona kobokola bango yoka eyano amsa kolambela bana kosekipe na bango na bilamba soki abeli pe bozozo en charge bozo memena hôpital bozozo en soins na ye ndenge tozwaka bana ndako soki ba kapuso na pe ya bana soki eleke ozo bondela ozo pesa esengo po wazape na esengo tokola mwana na yo
biso awande toza na kat na ofelina na biso mama Dorcas boati ilombo towe la kate tozo bate la ka bana olokola baza ba ofelin eza musala o biso ba mama toza na opoto boti pe bana ndenge to bokola bana na biso na banda ko ndenge pe tozo bokola bango po baza bana ba eba kite ke un jour ba kozala boye eza ki posa na bango te mais ndenge ba koma boye eza nyoso nzambe ayebi mais biso to mema bango na bo mama na ko bokola bango mala mbalia malamba lata malamba tanga class nzoka ni moko mokambi esika enamba bokola ka bana bitike elongo na bana bitike bango moko babakisaki na kotalisa ete na ba imboka ke eza obaza eza ba obaza libanda ke musala oyo ya ofena eza musala mutmote do eza apanage ya mutmote eza musala ya biso banso muto nyo saza motema wa muto nyo saza mwana nzambe ya solo solo aya kusunga bana oyo bana oyo bazana posa ya lisungi ya mutu nyoso ba filite aweze ibele kolia na bango na nombre baza esenga fale provision za la malunga esenga pe wenze pe ya malunga ba konso pe ola le esenga pe fale to ameliorer yango kolata na bango pe eza ba klasi na bango esi tuke majorite batangaka lo na lo baaka moko pona klasi nena na 5e boy esenga ga mbongo Neti na mileva na mse za ade sami. Kuna nga tutuwa mibale. Kuna nga na mileva na nga esi nga ade sami. Kuna mama apesa inda mwe chikali. Na wapesite. Me, a bientôt je pense que on va nous chasser. Lokole ya Congo, ndakisa ya Mbongwana. Bandiko balandi se na sango etali bana bakeboe bate bapandi sango bakitaki na bioko bitelo yenguma mokondi Kinshasa pona koyeba lolenge nini bayekoli bakobika kana tango ya bope mitope recreation toka lokole na bilelbi na koluka koyeba lolenge nini bayekoli bakobika kana tango ya bope mitope recreation boe bate bapandi sango batambelaki na bioko bitelo yenguma mokondi Kinshasa pona koyeba nini penza esunga ka bayekoli na tango ya recreation mingi penza na mambi matali bilei wana tomonaki ebele ya ba mama kote kabilo kondenge na ndenge lokola bonbon biscuit pe mingi kati na bango ba mesana ko sala spaghetti pona kosunga ba yekoli na tango ya bopemi nde sala kite moko ya ba mama tali salolenge nini tope makoki nini azwaka pona ko sala spaghetti eye pona kosunga ba yekoli yoka lokole spaghetti na simba kango na wenze na simba ka kwa pake na 1300 Bon, ce qui na landi na chaka wil mateka ka na se retrouva ka mamke mke ya benefice lokole ya Congo ndakisa ya Mbongwana toki dina ngambo ya commune ya Onsele mingi penza na quartier Harare pona ko bisa mnote bafandi ya quartier Ena bazali wana komona pasi pona kozwa mai mapeto atope eau potable Laetitia Bilepo apesi biso bolai bwa sango toka lokole Mai ya petwa na quartier Harare komina sele kuma penza libaku pona kozwa mai ya petwa ya malamu. Talatina kamera ya journal télévisé lokole ya Congo ekitaki pona kosolola na bana ya Harare na tina likambo yango. Na yango toyoka bango ndenge babeti lokole. Wa mingi kotala kotoyo model toujours vivre ezamo pasi. Malgré tout ça ba kambia quartier mais on a fait tout pona kotoyo pona koluka kobongisa ko baka ba Foulou pour placer bon. Mais ça n'a pas si moi, ça a bilan exacté. Ma maman, moi, et tout, quand moi, exacté, parce que les amabés, donc tout ça, la moyen, tout, il y a pour vivre, tout, malam, exacté. Donc, il y a un peu de mec, un peu de population, pour sensibiliser, bambo, boyana, basa, qui, tout ça, pour tout le kapobongi, ça, ne fût-ce que tout, zoatan, zéla, y a pour les kapon, pour kitana, c'est, pour tout, kapé, maïla, c'est, pour les amas, pas si pour, papa, puis tout, exacté. Oui, il y a moi, maman, les cités, il y a mon nene, maï, ya komela na ya kosalela sokto zina no oyo etali ya komela na misala ya ndaku ya kusukula eza penza te et puis ba mai lokola ba forage ye bana mboka ba monike kote ya biso moko entreprise ya mboka na kotanga kombote e bazo sunga biso penza te ba pesa biso mai ba forage ye ba komi ko chaba forage mais ba forage mususu ezo répondre na ba norme te
bisika bazoko jongo za bisika ba toilette ya fortune ezalaki ne batu bazosa la kaka ba mai wana ezoko belisa des fois. Et puis ceux qui te rotent là haut ya moto les jours au kita ils en a problème plein de microbes chargés de microbes bisika wana mai mbule beti ba toilette efungwami ezoko kita bakambi ya régie de zo esengeli na buno ko sala manso pona ko pesa esengo e pa ya bana arare ba sepela pwete mai o eza petwa te e ko kikomema bokono lolenge na lolenge lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana bandiko balandi bosengeli ko ebate ezali na bato baike bazali ko bungisa bomoi bwa bango likolo ya kozanga kotosa motango ya bato bai basengeli ko mata na motuka na boeto landa bilili ya motuka eye ebandaki kokende na etuka ya bandundu na lisungi ya Florimbenga toka lokole Tambula na mokili omona makambo na République démocratique du Congo makambo mosusu oyo sale makana mboka oyo okokanese zali maboke to mise en scène zokande makambo ya solo awa tozali komona motuka ya catch yango wana liboso ezali kokende nzela ya bandundu kasiri kambo ya kokamu ezali ete mikumba oyo catch ememi eleki ndelo tala mikumba E mati ngomba lokola Kilimanjaro, esuki wanate, likolo ya ngomba, bato bako kami lokola ntaba kokamwa na ekolo ya Felix ya Tshisekedi. Kasi tango batremesa ki motuka oyo, tala bato ndenge babande kobima lokola basoso na kati ya pulaye. Moko, mibale, misato, minei, mitano, kokamwa, ebele ya bato boye, bamataki na kechi moko somo pe mawa. Chauffeur alongoli bakiti na kechi. Kechi komi lokola cargo ya libumundunda etonde si batu na ndenge ya kosakana te. Na likolo kuna, baya ya bafandi na bango alez, lokola kutu loko moko ezalite. Bandeko, bomo ya moto ezali sakre. Ata mituka ya kokende popo kabaka to bagata ezalite, kasi kechi ya boye komeka komata te. Po awa kanangi, moto ya kobika kozalate. Ndeko, kolinga teba memayo na motuka ya boye ata soke ezali ya ofele. Okoka mi lokola ntababo likolo ya marchandise kitoko te. Kechi memi 22 personnes ya solo. L'impossible n'est pas congolais. Kole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. To suki sa sang mokolo mwalelo na sangwe tali masano pona kwa ebisa na mnote. Mo beti ndembo eritie Luvumbu asili bongo kozonga na kati ya lisanga ya Vita Club. Simana ye kotika lisanga ya rayon sport ya ekolo Rwanda. Nangombe bate bozongi boye na kati ya lisanga ya Vita Club. Epesa ki esengo makasi na boko bana mboka. Yenguma mokonzi Kinshasa, baibabeta ki lokole, na elobeli ya Jace Buchanga. Toyoka lokole. Simana ye kolongo na lisanga ya ndembo ya Rio Sport, uta ekolo Rwanda, pe kozonga na ene ekolo Kongo Demokratiki, baibate, mobeti ndembo, eritie Luvumbu, asili bongo kozonga na kati ya lisanga ya Vita Club. Ya solo bozongi boye na kati ya lisanga liye ya ndembo, epesa ki esengo makasi, na boko ba na mboka yenguma mokonzi Kinshasa, baibaloba ki boye. Mais nous vous montrons à Zongi, n'est la palette. À ça qui a ses joueurs n'a plus aucun là. Ils sont avec club. Donc, toi y a mis la contrat où y a signé à Zongi n'a qu'à chercher là. Toi y a mis nous vous montrons à Beta Balo y a Beta Galiboso. Oh, ils sont avec nous. Nous vous montrons qui a signé pour top Balo y a Ngoi. On y a Beta pour France. Ils sont sur ma page de télémi. Que nous vous montrons à Zongi ça. Azov sande balwana alak sa ba rwandais ke non bang donc aza grand meilleur donc aza meilleur joueur lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana ya solo bandiko balandi sango etali bozongi ya mobeti héritier Luvumbu na lisanga Vita Club de sukisi maetolengla ki poya bino mokolo mwalelo botondi na bino banso bolanda ki lokole ya Congo ya mokolo mwalelo botondi na Olivier Longango asunga ki biso na sima ya kamera pe na ngambo ya régie finale to sunga maki na mwana mboka die merci kifu na montage ya Ibrahim Kusubalak na komba bango banso ndeto tombe na bino bolandi bolamu ya manaka ya kanal